Eza kaka makanisi tozo kabola. Eza kaka makanisi tozo kabola. Eza kaka makanisi tozo kabola. Mpeve hip hop ya ngoyo. Émission na bino ya ngoyo bandi mpeve hip hop. Hein, na bozake belé hein pour na ozela émission mpeve hip hop ya ngoyo. Hein, émission yo ba te belé hein ba signaler yango hein pa YouTube. Na sika bo funda pa maman bino bo funda pa YouTube. YouTube pa funda bino ka pa nanga. Ay bisinga teza kingani bon ngape siko na ngamu nanga na fundi binoka pa bakoko po ngana elo wasa bino te na fundi binoka pa bakoko ba ngoma ba bani ba wasa na bino voilà mpeve hip hop yango tiko to pesa no merci hein bino bato bo sa bona vraiment ne boka style officiel TV pour na kolanda émission oyo ya pour na kotombola kaka na opende ko no s'abonner te vraiment cliquer kaka ça elo ta s'abonner hein pour landa vraiment émission tout ça na mpeve hip hop na artiste na bino bolinga na oyo bo bossa na ka ki bazala toujours voilà mpeve hip hop lelo tozoli bino ndeko na biso moko hein na kombo ya to bengi na kombo kala balèze hein balèze musala ibo ebaki na ba freestyle makasi abeta be akamula ba be ba matoyi et voilà na banzembo ne bino botala tala bo bitunaka akenda wapi botunaka akenda wapi vraiment yeyo azali a changé hein a comment na ngambo ya Christo. Il y a changé d'où a comme un gambo Christo mais nous sera ndoule voilà on sera musique ensemble to kakato développer vraiment ma solange comment ni pour changer ngambo hein pour les là comment un combo ya frère Eric hein zongeli vraiment combo papa botaki est en pesa qui voilà to pc dans mon mbote artiste mbote boka mbote mpeve hip hop mbote Kinshasa mbote partout dans le monde et c'est moi trop voilà. Eux en PV hip hop, vous à l'aise non? Très à l'aise. Vous en PV? PV Zali. Voilà, alors en PV Zali, bateau ça la biso, bateau ba message qu'on a biso dans PV hip hop, bah et puis que ça na partie mo to benga ngo beta li solo. OK. Alors ensemble na yo au beta la biso ka vraiment solo na yo, banda qui rap na Banenini et puis Tilelo. OK, en tout cas merci pour la parole, merci pour l'accueil, na sepeli vraiment. Histoire dans la musique bandi nazobeta plus na préféré na beta musique hip hop oui voilà na bandi hip hop na 2006 na 2005 na banda koyoka mais na vraiment te bakoma texte ndenge nini na tigala na kaka mélomane en tout cas na 2006 vraiment dès na s'est lancé na beti ba concours ya ba vacances wana na sali ba freestyle na balabala na ebani na ba rappeur à quartier vu aussi na changé quartier. Donc voilà, Nabandi 2006, Tilelo quoi, parce que Nazana Mukaka. Vraiment, depuis 2006, depuis les 10 ans déjà, donc vous comprenez, balèze. Avant de continuer ma solo, je préféré Tota Nabino ensemble. Ma mot, avant de Salakala, avant que mon frère allait. Mpeve balèze Moussalai, prototype Moussalai. na komi koluka na longa kimia ba eba so ba mekanga na boma na chabango mulunge pe ba kima na Kinshasa bokoki na binonga te na lia binolo ata obude me moto ali bosandi mangeza seyo bana mai balingi bakosa bale katoti delito kangi bango na ena machette lokola machette tikaboye na coca la main qui te nourrit la crise de jalousie pour moi ce n'est qu'une connerie mon rap prend plus de punch mais vous m'avez mal compris rappeur bourré de talent mais personne m'a jamais cru. On a tout pour faire du bif chez toi, sachez. Je suis qu'un rappeur et ce que je veux est aussi là l'état. Exclusivité gangster, ouais, bon les cas. PV hip hop, hein, PV hip hop, il y a un autre sangi c'est lié, hein. Au moins quand il y a les gens de sangi c'est les blos de nions ou ya salaki, hein. Bandi mon étoile bêta qui pour notre commune place à comité. Toi notre place à Outaki, toi non wana. Balèze Moussalai, tout le monde va freestyle au bêta qui a makasi, bandi mon bêta qui a makasi, na ba ndemusuba Wizi ba Black One, Black One, Capel et tout. Et puis bah au bazana Gombena ni Bakange, Nathalie Naseki. Hôtel Oseki. Tant Hôtel Oseki c'est qui ni?
naseki juste banzela toleka na vie belé avant to banzela ozokokende mbamo elo naseki yango wana donc c'est qui banzela tolekara lekara poka okoma placement boye moni so banda luka adresse mon la quartier oui olekaki peut-être déjà lupango yango okomi ozongi ntango bayolakisa otala place yango ya mwana mais nalekaki awati nasali boye nyonso donc c'est un peu ça tokota kota ba zigzag ba ekomama même yeme inzamba aloba que nga moko na ye natikaka bino bo tâtonner avant boye banzela donc nazo regretter te pesanga ba expérience belé d'ailleurs makasi okutu maele nazo salela nzambe lelo nazo yango peut-être na ba monde wana donc je ne regrette rien. Maïlo la lelo, la nzambe lelo. La musique voilà. La musique lelo. Voilà la rectifier. Oziango. OK. Oziango na monde wana. Oziango na monde wana ezaki monde yoptobia. Monde wana. Ezaki monde ya mabete monde ya malamu. Monde mobo juste au cas ya sali la maître moroté. Tu vois, osala yo maître no mon balèze musalai, banze munyo se vando tourner autour nanga. Gloire Kembo nyonso yanga voilà ya monde mususu ya ona obika se to zongi susu wana OK monde wana voilà zaki monde ya mabe bah tant que ozo sala gloire ya maître moroté za monde mabe parce que mutu aza soumis na autorité spirituelle mutu kaka d'abord na boy na ngana na kende boy gauche droite parce que mutu sala yo monté za oza projet ya divinité morobo et du coup dans yo bimina mokilo romino yanke banze mutu ya yo lokumu ya yo wana fo donc ya monde mabe nazonga suka wana parce que yo lobike lelo c'est l'ankolo c'est l'anzambe lelo c'est la kolo yesu mais na mayele moko bo ozaki na monde wana kuna siko yo ngana yiba siko komo ko c'est la kolo yesu na mayele ozaki na monde moko ya mabe ozaki monde mo za négativité selon yo OK mayele ya musique eza ya mabete mais mondo nazaki nango ya ego trip wana nde monde mabe parce que so totali bien mayele wana que ça soit on a copié pas na tel baza banani bikela muya nzambe donc mayela mabe na mokilo ezate même magie noire blanche eza mabete ils ont orienté mabe parce que ils ont orienté mabe peut-être na ba total exemple moko munduki oba pesi soldat ke nango front a repoussé ba rebelle mboke zukimia même munduki wana criminel à sombi a qui a braqué a bomi ba vie échangé ba orphelin ba tikali ba tout ba koi ba entreprise les ara même munduki wana donc les andenge maele na lobela na maele nzambe ga mtasali munduki fabricant sali na e sali munduki tu wana ça dépend ce ko bino bo sali là donc les ande bongo voilà on sentir artiste mazo défendre vraiment comme il faut vraiment dans les voilà et le mot bon on comprendre bien nous avons pas Chotamuz Chotamuz arabi peut-être pas solo voilà peut-être pas solo kako même si mes bandes ko belé comme a changé na comme na chrétien et puis la musique a changé OK FC ngabi ngape na kamwaka parce que abi selon ye voilà exemple banaï abi est-ce que pour au sel en colo il faut peut-être la musique religieuse OK pour au sel en Zambie il faut peut-être la musique religieuse et la question à quoi avancer déjà oui à quoi avancer d'accord et ils en a deux sortes il y a croyance croyance ils a d'abord foi au mutaza nango na Nzambe na selon doctrine ou akutani nango alors ils ont une dimension. Il y a des croyants en gros, en vague, à croire que c'est tout, mais il y a des croyants engagés, comme moi, les chrétiens engagés. On est croyant 100%, 50%. Non. Ils ont juste croyant. Tant que quand tu crois, donc il y a 50% de posogi. Croyance à 50% est à la carte, donc ceux qui baliment bas ou bateau va croire, il y en a 50% dans 50 tigres sauver. Du coup, croyance à moitié a raté. Croyance tam on dimi. Engagement des à moitié. Babiso siko net aux engagement à 100%. Il y a moins ça les parce que na le vélo moko et boko e baté
Balèze Moussala yazaki déjà chrétien. Oui. Voilà, nazaki ce chrétien en gros. Chrétien qui dans l'église, chrétien dans la famille, papa. Ah, c'est-à-dire, au bout de chrétien, n'est pas le barak, c'est au bout de chrétien. Bon, tant que babota ma chrétien, te me baye kolisara moi, moi la makila, bonzambe za makila te, bonzambe za molimo. Donc, papa me soupe babota milimo te, babota musuni. Du coup, tant il faut l'accès que moi na molimo yo papa on dit mais là, tant koyeba makambo. Bon, bah l'accès bisongo depuis bon moi na. Na moni na nga comme habitude, nzambe c'est bon, mais la comme landa posa motema nanga. Motema nanga selon on a banda yo ka selon on a banda kotisa. Donc voilà, balèze azagi chrétien. Donc pour nous scandaliser bino, Tinde n'a changé boy na zu sous baptême parce que Nazala déjà baptisé. Pourquoi aux baptême parce que vous avez déjà baptisé? Baptême is arabe. Peu importe makambo sali. OK. Voilà peut-être. Ils sont commandés. Bon, parce que ça va karma, ils ont un tombe sous pour ça qui n'a ya ndule pendant de compénate au ça qui tombe sous c'est bien mais c'est un karma mo wepo en tout cas c'est purifier les sous pour son appena mo bimba yo penza oyebi makambo on la respecte d'ailleurs fois na yo oyebi makambo spiritualité alors ils a bon ceux qui se connaissent mutaro mo douter na oya sala gitango pengwagi abako permettre baptême mais ngai en tout cas devant Bino, devant Basal et Nzambe, na mona gitan na boaka mandoki, na reconnaître vraiment Bambindo makasi teo eko zongi sa baptême nanga en cause quoi. Donc na garder nanga kaka yango bien que nous autres sumuka qui toucher makasi té. Voilà. Bambindo makasi pour na wezani. Bon au lobby par rapport à ba dimension ana moni muto asumuka na dimension mibale asumuka na dimension moli mona nzoto. Voilà et mais bobanga te tabanda asumuka na niveau nzoto mpeve et ça la kondenge nini tango mona vraiment que non ba chaîne roula yo pour azwa succès il faut comme moi si ya ndeko ne mobali puis et la musique était zati na domaine ya ba il y a télé, il y a presse, soit misala, donc il va saigner que yo faut comme maintenant nous moi si il y a ndekono mobali. Ils ont mon comme mon frère ata Tommy Kitisi na se ya Banyama. Bando bota matia joko kisio non mona jamais place Banyama ya sexe moro bazo s'accoupler. Impossible. Banyama ilo basala juste que moi na mobali azongeli maman babotina e ba voilà wana baza Banyama. Mais tala sigo obiso to sala. Soki yo mutu nzamba sala yo lobi yo konza Banyama d'ailleurs pesa bango ba kombo. Mais makambo bango ba salité yo sali, eza pasi, eza déshonorant donc et longoli yo boyo. Donc ça va passer na kokate mais bon après ngam lonsunga mokilité mais na profiter oh eza pona nga eza wa témoignage. Bon, kosunga mokili na ndenge que basa bakoma kunate. Nzamba tigela mutu libre arbitre na lobina sans wana na longo langote mais na nde na lekia wana robele la makasi ba o peut-être ba kendaki déjà ba koki kozonga ba o pe nan ba kete ba sala keba et on lobina vraiment maele na robonia mokili voilà na parce que artiste musala na biso yango wana ya ko ya robongisa vraiment bato bato nga batenga en plus tous en mutema malamu même si obima victime même soupe que na kota ki déjà mondango OK nazara na mutema boboto ya kosunga pe baona ba kotité bandeko na ngai ya mibali nde tozobeta lisolo ya bosangisi nzoto ya mibali na mibali eza abomination kota la te soko nyosa la mbeba o kanisa ba kolimbisa oui mais talana nu yo moko eza pasi o tozo sala na sa moi oyo eza kapoto sepelisa ba semblable na biso et puis ba semblable na biso wana tokufa to tikara bango soit ba kokufa liboso na biso ozoluka o sepelisa bango na niveau nini. Évitons ça mes frères. Ezelo moko mabe donc et puis total a déjà banzela tozo pona so monique oyebi déjà nzela wana nde ba betela lisolo ke nzela o isuka kaboye alors il faut tika na pe sabino témoignage na 2012 kenda obeta na boîte mo revene bandeli nazaki na banzembu te d'ailleurs nazaki pe solo te tozaki en groupe na masteranga azadja en Afrique du Sud gloire à Dieu zo c'est la peine zambelelo et ça
meti moko wana bandai ko kanga mananga ezaki mbala nanga liboso na mona bazo elo babiloko wana voilà moi si mobali OK j'ai résisté toute la soirée mais après ça nga on les a prophétie et comment après ça nga prophétie lobby nga ata boy proposition et pas nanga lelo tant que ça la musique au monara batu le roi biso ba ya vers you et coca prophétie na e coca pour na oza prophète faut pas oza la soki pe ya religion telle oza lo yebi likambu c'est ça la prophétie o lobeli muto moni nzela oyo koti et kokango liboso c'est la prophétie na etango komi na bi mais pourquoi va mabe ba prophétiser na vie nanga c'est que mondo yo faut na chafwa donc eza bongo bandeko na bendi bino matoyi surtout ba o bosi boke ozo mona que monda na ezo sepeliso te mozo sala ngo pour garder standing que basi ba ebinga na tigala na changer na kokoya non eza orgueil ya nzoto ogo tika ba koseka yo ça va passer biso baseki biso 2 ans yango mais na telemi boanye mati na tigi ba biloko e bandeko silisa ngai kibongai na zongi to solo la nande ko bomoni nde na za elo mo échanger te mais bateau balezo boyebaki faut chakwiti avant loba ezaki juste botaou mo robo et faiblesse o nde na tika ke dominenga donc totika na lobiga teke faut beaucoup mabosali la Christ mais ma baiser belé en dehors à kosambela totika banzela voilà boto là vraiment tiazo lo bango senti que nanga moko ezo lembisi nga vraiment quoi bobi nza makasi metana lembi vraiment quoi na lembisi na ma voix donc ça moi pas si vraiment pour la réalité artiste yo akoloba kuté na ngote na habité quoi na habité sozo bataki mususu muto akomona Facebook bokoma bien même maman ba moi biso mais il va pas mutu te yo oh fumu pasi na posa koseka kanda fumu ole bloko quelle trahison na mokili molimo voilà te lobi moi trop siko to kotalo na bonzambe siko to tsa moi freestyle moko siko o CP ça biso na bonzambe voilà bato bazo na biso avec balèze mon sala yeyo pardon Eric Pro. OK. Heureusement, na pona kombo na impena betali solo na boya ngoteli lo so babenga balèze. Faut tala pe baba source place tozo pona lobby makambo ego changer. Ba tatouage bozo beta tala dessin zo beta. Lobby okomelo kilo. Balèze eza kombo mot français, le ba grand effort tellement naza optimiste na bana linga toujours bulo mo ya minene kombo wana lelo sala nga sonité bien que na porta ka mo lisuté mais mutaro benga ezo offenser ngate. Donc voilà quoi, mais ming Eric Bro. Voilà, Eric Bro. Voilà, la boy nanga ba frère, ba Matou Samuel, ba frère Patrice, biso toute la génération gospel quoi. Voilà, génération gospel moi Sika. BMS. Voilà, sous Cap 10, sous Bozu. Cap bien na non. Mutabanda chanson ya Beni. Mutabanda chanson wana no ya. Biso mutozo ka ba semence. Parce que depuis Cap 10 à se convertir tout le monde en été azano na maombi na samakolo donc attends pour moi na Facebook non a changé vraiment donc mututé mais yo ebi Kabdi ngana na l'équipe Barumbu depuis 2012 na Zaliawa ba Kabdi bazaba bayambi ngana ba Barumbu ba frère à Protobé na ebi ba dimension mais na kumisara nzambe biso mutobe ndaka nzambe biso to sambela kaka to chaba kombo Zambe na lingi mututela. Donc dans freestyle au CP c'est biso na ki bon Zambe. OK. Mpeve. Yeah. Eric Bro. DSL. Pour le compte de PV Hip Hop. C'est ici que ça se passe. OK. Na ekobetela yo lisolo ya moto oyo alingi yo koleka batutu pona bola muna yo andima kolongola bomoi na yo na kati ya botutu atika kikembo na ye na lola aye na se andimi bobola ordonnance bandaki kokondanenga na yo na ekulusu yesu asiya pasola. Oh, la mort a attrapé Jésus, la mort elle-même l'a laissé s'en aller. Akiti na mkuda sima ya mikolo misato lilite tikali polele. Oh, Yesu azana bomoy bele la kombo na ebutu pe na moy
Asana eyano ya mituna na yo lukainde kotika goigoi. Bamibenga banzambe basuka neti sekula. Il n'y a que Jésus-Christ qui a pu tenir sur cette coup-là. Il a vaincu la mort n'a pas pu le retenir. Christ c'est mon contexte, la parole est mon contenu. Yeah. MPV. Artiste. Ouais, MPV, non? Tu senti ma rime. Yango na lobi nzamba sia tchaki na eme na escroka qui est kaka. C'est-à-dire banze mono kala ne zai no nzambe mais yo ando yiba kaka. Bwani nzambe mais la zongo la sela makamla nga kara papa mais la zuina ke habité c'est beau comprendre. Mais habité bota la bozoka na c'est beau comprendre. Kaka ye akala wana. Kaka ye azali. Ouais. Mais na niveau ya connaissance spirituelle ndé a changé. A zongi. Et si ka wazalaka abungaka. Mais so otalié bo mona ke habité bo ine pour. Na habité bo la pour nini. Ah, changer boye comme bo nini. Hein? Et la ramabe c'est qui muta changer comme PD. Mais il a changé té aza PDT. Azaka na musique oyo a changé comme na musique yo. Ça dit bino bato wana consommer kala. Bon occuper ka ko consommer parce que tu la musique est américain, tu as la langue, tu as rythme, blablabla, wana. Tu as dit total qui parle langue. Langue yango bazoloba biso to yeba to karaté. Mais to se plana bon quand même. C'est-à-dire na ligne pe bato banda ko se plana yo tant que balèze. Ba continuer toujours ko se plana parce que flow wana na kuti yango za toujours. Il a le même talent donc soko loba lo kolingo loba. OK, par rapport à ba musique ndeto lobaki. Na fait exemple, je suis pas contre batu nangai ba jamaïcain Congo. So moni muto akoti na monda a longola mo eloko. A tendance à ta la pilier à monde wana musicien Bob Marley. La plupart bayoka reggae na été mais tellement ba ébicier musicien o abandaki ko beta fort et tout. Moi on a parlé na ya tcheba photo à Bob Marley. Aligné juste par rapport à l'isolo ba betelier musique azo sala e cadré na domaine na donc voilà quoi. Je suis musicalement, en tout cas musicalement, je suis le même artiste, je garde le même performance et ma tikoutou. Donc voilà, ils ont juste que oh nabando servir binoa, moi biloko wana ils ont le rôle la bar na tega subierte quoi. Donc boisson sucrée. Na ba mai donc voilà. Mais ils ont la place de divertissement go ya au tali match Real Barça ils ont wana donc voilà. En réalité dans l'homme c'est l'esprit, il fallait guinder to mieba oh tout ça. Donc voilà pour totika ça là qui boy ya batu. Voilà. Autant comme l'homme na Facebook wana na sur le titre nzemolobi yezu ne plafond. Mais yezu ne plafond no modi terme wana plafond. Et ya ba terme moko boye sala ma mingi na mokili oyo ki ma wana. Pardon ozo ki mate mais o kimi. O na kimi voilà. Na mona ki ba commentaire na yo bon. Eza titre na ngate, eza initiative ya ba frère na nga ya Gospel People Production, il y a frère Nangadon Béni. Il m'a organisé une session freestyle live pendant ma période de confinement. Oh, on a plein intervenants. L'avant-dernier d'ailleurs, je bénis Dieu pour ça. Alors, mon frère, Eboka, on a un titre qui les a été. Titre, tu dois éviter ça, titre un peu perverse quoi. Donc, titre, Penza Somtayoki, Ezamabe. Donc voilà, plafond, il y a un plafond, il y a un plafond. Oui, effectivement. Il y a un plafond. Il y a un plafond. Mais on peut pas y battre. Il y a une rap. Il y a une tel. Il fait donc voilà, entre nous. En fait, en plus, c'est pas moi qui suis le concepteur, il y a projet, mais Nazapé n'a pas tendance. Si je peux donner mon avis, tu vois, slogan. Terme ils à la mode. Évangile et vol musus. Les en vol musus plutôt évoca. Donc toujours que souga la négnité veste cravate le roi témoin de Jéhovah pour non. Mon témoin de Jéhovah va manquer peut-être stratégie. Mandé nazabu itala kara nazanga relax. Mais la royauté a fait sœur au yambanga au monde en le rôle là. Frère mon frère pape. OK. Donc frère pape vraiment donc en tout cas pour la hip hop Balimbisa c'est déjà ancré. Oui, non, on a ancré donc
nga na lata la nga boy donc ya makasi pe kutu mais toy baka otala rendez-vous ni ozokende voilà pour au frustrer bato musuté donc voilà et ba stratégie à bager sous des plafonds tralali tralala on utilise ça pour moni pe bato belé le loba comme na besoin ba s'intéresser bon makambo nzambe ngweza nini oyembela nzambe mais à côté au moins moi babilo moi ils ont facilité le langage la sens soit la mais to kendetin na souka te to zo ba n'importe quoi te mais to zo o ils a bien pour qu'à to utiliser la même arme que ba néo na biso misus quoi ça va tout à peu sous clip no moko clip anti tango za qui ils a freestyle mais freestyle ils a volte face ils a moi et le moro na résumé sur changement nanga et tout donc voilà, ils ont tourné déjà depuis février, donc ils sont sur YouTube. Ok, ça va. Tout le monde dans le clip pour Yeah, Eric Bro. Chill. Ok. Yeah. Mon prénom c'est Eric, mais les gens m'appellent Balèze. Je ne vis que dans le péché et je me sens très à l'aise. Chrétien de l'enfance, mais de mon Dieu je me suis détourné. Brebis égaré sans aucun espoir de retourner. J'ai rempli mon intimité avec Dieu. Moi et la sanctification, on s'est dit adieu. Je commis de péchés comme pas possible. Perdu dans le noir, Satan m'avait pris pour cible. J'ai passé tout mon temps bêtement, mais condamné. Je me posais des questions si l'Éternel va me pardonner. Mais quand je suis rentré en moi-même, je me suis dit que mon histoire est pareille à celle d'enfant prodigue. Je fais volte-face, je suis rentré chez mon père, lui demander pardon et puis retrouver mes repères. Il m'a réussi comme son fils avec de la compassion. Je redonne ma vie à Christ et puis répondre ma mission. Mais c'est pas fini, c'est le début de ma persécution. Les gens se moquent de moi, ils pensent que j'ai perdu la raison. Ils m'ont pris pour un fou parce que j'ai tout abandonné. Car j'ai rendu ma vie à celui qui me l'a donné. Je m'en fous de ce qu'ils disent, je suis déter de suivre Jésus-Christ, mon rédempteur. Car il m'a racheté par son sang précieux et il m'a gardé ma place là-bas aux cieux. Ok. Il y a un temps pour tout, un temps pour pleurer, un temps pour rire, un temps pour vivre, un temps pour mourir. À un moment donné, il faut arriver à faire deux choix et de faire ce qui est important pour toi. PV elengi nango yango oyo PV hip hop ntango otala na clip esaleli ya clip basaleli yango montage ezwi wana mayele ezwi wana na bateste tactique oza kaka nga na continue toujours koloba na bandeko oyo bowanda kosoutenir artiste na bino bocontinue toujours bolemba ye te parce que coup de faut bosepele là po ye asosoli aye kofongola bino mémoire na musique wanda oki ya kala wana soboki ya sikoyo mabe osalaka na ba mvutuma oyo elandaka yo po osala na ba message oyo abimisi awa mbala moko fo bimisama ya miso okontinue kolanda ye vraiment na message so bolandi vraiment ndenge asololi ya bo comprendre vraiment que Bouani ezali parce que Bouani wana sikoyo ezaki détourné pour nous refaire la négativité ayako comprendre habiter car même marambo yo nazongisa ngo pa nzambe yango sala ngo pa nzambe voilà tokomi na biso déjà poussant déjà na suka alors message nous ko loba vraiment pour na ba master tiki bango na po ba luka ba veni wana quoi ne to lande lobaka ne banelo baki wa ke no aveni fo côté ngo me ba leki nino ko bisa bango eza histoire moko ya père Abraham na Forish na ebi que ba ba ebi bible ba ebi Forish na mokili aki na balar na et tout mais azalaki ba minene ba makambo belé. Mais une fois, bah écoute na père Abraham na lola,
ye bandeng na lifelo mais azomona père Abraham na lola azaki pe na ba serviteur na ye batu misusu ya bando bwakisa bazaki na lola pembeni ya père Abraham ya okanisa makambo mokili ekeka na lola aleli alobi non père Abraham so koko tinda te otindelanga ta mwa litangara ya mayo cheka musapi otindelanga po alifelo moto eleki wana après ayoloba soki moyeza tinda mutamusala no akende na mokili ayibisa bandeko nanga batikali que balanda nzela bien po awa baoda e père Abraham ayibisi bango bi tina morote na tinda mutu tozana ya na mokili baza kuna baza ba prophète baza ba pasteur so bayoki bango te bakoyoka pe toi azongi te autalo la zongi. Par là je veux vous dire ceci. To lukate kaka likolo na c'est tout na poto comprendre que mokili eza plan morobo e salama lango déjà pas nzambe. To lukapete to bota maseke to mapapu poto comprendre que toza ba projet ya nzambe. Tala un peu yo ba projet nos aranango na vie. Soki komo baluka o mutema no sa randengeni. Donc biso toza ba projet moko boye chaque molimo ba bimisa mo selon projet. O eza projet ya neti scolarité gratuite. O eza projet ya ba saute mouton. C'est comme ça nden président azan ba projet ya mboka. Den Nzambe atinda moko na ba projet na biso mais tala biso place to coûter disco na ba poto. Donc, tout réfléchir un peu, tout yaki na mokili pour na nini. Et belé, bazo kende, bazo zonga, baye mokili, bazo bima, sans que basa la même ata un quart ya elo baela na mokili. Eza perte, eza échec. Donc, tant que tous en vivant, eza ngolu ya ngwana elo babenga ngolu eza souffle de vie. Pour l'anga na définir ça ngolu na souffle de vie parce que souffle de vie ya ngwana ngolu. Une fois aux anangote ou asu ngolu te ba kufa bazana grâce te. Donc ngolu toza nango eza ya kopema kososola nzambe otinda biso na mokili tosala nini est-ce que tosi tosali yango ba jezo kende donc tososola premièrement to mitunaka mondo toza kende wapi ba bayagi liboso basuka wapi biso toza génération rap non bokota na YouTube botala génération na o liboso batunyo so bayemba na une nouvelle paix cartel de yolo ba vieux na biso tout bon évaluer souka ya moko na moko pour na bao bazo compter peut-être musique comme ça bango ba star to banda bongo parce que bénédiction to malédiction la génération elandaka hormis bango lu ban PV to kokutana nango bango ne ba sala influence sur biso lelo ba koma wapi pourquoi bango ba kota boye au sale un peu analyse eloni sala ba koma kuna allez lelo au komina yo otali bando banda ti lelo ozo kende wapi talent nini ozangiango ba moyen nini oyo ozangite pour avancer. Je vais vous dire que talent est ça mais talent est aussi fierté et senga sacrifice. Alors sacrifice voilà ndamuka nde baza prière futango ebele tozo baluka wana liboso porte to kokoko tate alors au lieu le Satan beta demi tour zonga ndeko tozonga batu en tout cas boyoka vraiment mbela nanga ezouta na mutema ondima que basekayo pour la temps mokié mais après bosani tika mokili bosana yo mais ça que ça la repasse ça la repasse makasi na linga to comprendre ngwata une dizaine de personnes bala moko comme ça et influencé mais tango ezoya moko bonzamba ebinda sala makambo ne mais emporter bino na mutema bazo sambela pona bino mais bino moko pe bino nde boza mitema na bino yoka o mutema ezo ebiso soko so lembi kotika la pona sonité bwaka mandoki yaka ngambu na biso ngambu oyo tokoma stika molimo evimba nzoto ekonda voilà il y a un tellement belé donc vous comprendre que c'est la rare minute mais vous comprendre que ce qui est lié à ce moment bêté toujours bien vie qui est temps les sali qui est comme la souka artiste so repé ça contact dans chose a permis pour la bande de co ba contacter pour le soutien ou soutenir na ba conseil. OK. Alors vu que temps est amouké ceux qui ba balandinga na ba contact to temps à partager nazo partager peut déjà moi ba exhortation ba message mon roboya o eko sur ma bandeko. Donc na Facebook naza Eric Bro officiel on a page na ngai
na YouTube toza Open Heaven TV. Voilà, et bon, on a clic banzembu, bamaram na sali déjà depuis que Nazawa. Sinon, contact direct est à plus 243 82 685 91 49. Plus 243 82 685 91 49. Donc, voilà. Tokomana. Merci. Mais habité, est-ce que les amabés coupé certainement 2-3 personnes moté pour comme frère? Attends, apôtre Paul. Apôtre Paul n'a pas épître, n'a pas opé ça va mbote quand même. Voilà, la Bible est là, en tout cas, on a fait si mbote, on a ban en Zambénioso. En tout cas, merci Nande Boyambanga. Et Belé Boyba na bino ke o balèze mutamasumu bokoka pe ota ayo lukanini ya ega kopengu isabiso mais mutema ya malamu bola kisinga ya ngopende bongolanga mbangu. En tout cas, bande Boyambanga bien, ba frère déjà bandosa gospel, bangonde bayo kisinga banzembo gospel, balakisinga ndenge ni batambola kana mondo yo malobani ni souffle barate. En tout cas, naza vraiment reconnaissant. Tout le frère Baza tellement ébélé, on a créé déjà monde kuna. Donc voilà, mais sinon on a salué boîte nanga Open Heaven, bah frère tout aux autres travaillent là bango, équipe Mobimba haut-parleur. Donc voilà, je salue Toubi Boissa, je salue Edgar Johnson, bah bureau tous autres travaillent là bango, je salue tout le monde, ma famille et surtout mon père, papa biologique nanga, un cadreur spirituel nanga na zungolu là, donc il y a des mutu azo sunga, je salue papa, je t'aime beaucoup, maman, famille Mobimba, donc que Dieu vous bénisse. Tous mes frères, il y a église, la compassion bien sûr, mon pasteur Marcelo Tunasi Jérémy, que Dieu vous bénisse. Ah, vous appelez ça pasteur Marcelo? Oui. Ok. Tu peux savoir moi t'es parce que tu l'as appelé moi bah vidéoné mon sous à Panzara ma bonne apnezala. Ça va? Après la profondeur peut ça mot que la père spirituel nangai papa nzuzi nko ya neki ngombi hein moto kolisa ki ngapi na spiritualité vraiment dont il est là boyo na zara nango mpevi na zara nango donc ye mu sala ki na comprendre ba idéologie wana na PCP kulutu nanga orange olinga hein lokolo lopaka ba mbote belé parti feikemi Belge connexion Roi Didius, hein, Roi Didius Bamote Belé, pourquoi pas, on a DJ Skert, hein, DJ Skert, ingénieur, Stargo, Master Nangai, Kratos, hein, Kratos, Mango Kangamil, Nangamba Prasakuna, mais, non, c'est là, ma solo, oh, non, c'est là, donc, il n'a pas qu'il a mis sous voilà. Mib, non, le Bézate, vous comprenez, on est dans un matin, on a un bandit vraiment solo bien et puis vous comprendre que PV yango PV des émissions na yo les émissions na les émissions na bisonioso tout c'est yango pour enfin que etombo la place au moi pongeza la ki bo bundisa bisote to bo bundisa bisones bo bundisa nzambi comme to sala o to futa biso ya ka nzambi na mona musala nzambi na sala likambo batindinga na sala te pa mutu na sala likambo nzambe inspiré nga na sala. Alors que tu as la tête qui est ah, yé comment go salango, yé kutuité, to botama ndenge mon côté. Maintenant montrena ba capacité na yé o ya na mokili. Mpeve